Que toi, Seigneur, qui digne de louange, reçois l'honneur et la majesté. Quand ton peuple te lève, oui, tu te lèves pour crier les louanges qui t'est due. Qui est ce roi de gloire, fort et puissant dans le combat, Jéhovah Nissi. On est d'accord. Eza principe mo Nzambe alakisa biso, même si tout va mal. Omoni kaka nde mwasi wana, ntango mwana azalaki déjà akufi. Geyazi aye koloba no mwana akufi, mais aleki mpo akomona mosali na Nzambe. Ntango mobali natuni ye question, abi ça va, ok, mwana azali déjà akufa. Donc eza principe mo Nzambe akotisa biso na école wana: même si tout va mal, on doit dire ça va. Et ntango ozoloba ça va, makambo mpe ezobonga. Ye atanisi loboko, ye abongi si motema, ngai nabimi na libulu ya bomabe. Yesu nde abimisaka bato na libulu oyo ezomema souffrance. Conseil ka moko na biso, mama: crois au Seigneur Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur. Soki déjà oyamba na oye na bomoi na yo et que souffrance eza kaka, yebaki eza nango kaka mopepe. Yesu ntango aotelema, aogangela mopepe wana. Donc toi, mets seulement ta confiance en Jésus qui est le Obeti lisolo ya ndeko moko aza na piscine. Bible ezolobaki maladi na ye ewumela depuis kala, azotambola te. Yango nde nazoya koloba na ndeko moko oyo azozela album yango kala mingi te ezobima. Likambo oyo ekangaka ndeko wana depuis kala, avant kutu Jésus aya, c'est comme s'il souffrait déjà de cette maladie avant Jésus aya. Jésus aye, ayebisi ye ke prends ton lit et marche. Par là, j'ai vite compris que likambo ekanga ndeko moko azolanda biso na minute oyo depuis kala, cette fois-ci ke likambo wana olieke emema ye, ye nde azoya komema ngo. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Et nous vous souhaitons la bienvenue dans votre émission préférée, La Voix Céleste, Nzela Lola. Esika bonzambe ekita na loye mona maloba pe lola ekofuta biso, bien-aimés dans le Seigneur. Toujours dans le cadre ya informer bino, mingi ya koloba eza te, bien-aimés dans le Seigneur. Aujourd'hui, nous avons un réel plaisir de recevoir pour vous l'artiste et musicien chrétien que vous connaissez très bien, qui n'est pas présenté, à la personne de maman Mami Ndungu, à qui je m'en viens dire shalom, maman. Shalom, papa Alvin. Bonne santé? Oui, ça va bien par la grâce de Dieu. Ezomonana ça va, hein? Oui, ça va. Jamais otika olobaki non, ça va un peu, olobaka que ça va. Te, ça va, ça va. Eza principe mo Nzambe alakisa biso, même si tout va mal. Omoni kaka nde mwasi wana, ntango mwana azalaki déjà akufi. Geyazi aye koloba no mwana akufi, mais aleki mpo akomona mosali na Nzambe. Ntango mobali natuni ye question, abi ça va, ok, mwana azali déjà akufa. Donc eza principe mo Nzambe akotisa biso na école wana: même si tout va mal, on doit dire ça va. Et ntango ozoloba ça va, makambo mpe ezobonga. Makambo ezobonga neti na nini na minute ezobonga? Se mami, c'est entre nous. Makambo yango. Alobi makambo yango, mais toyebi te. Ok, la servante de Dieu, un mot gentil na bande bazolanda partout dans le monde. Vraiment, naopesa libota Nzambe oyo balandaka toujours papa Alvi, naopesa bino bambote ebele. E bandeko oyo bazolanda biso na moment oyo, vraiment, je vous salue de partout, parce que yo émission oyo balanda yango bisika nyonso, partout. Donc naopesa bango bambote mingi vraiment na nkombo ya Yesu Masiya. Bambote mingi. Sikoyo na monoko na bino oloba nini? Nga sikoyo na baminoko ebele, nayebi te. Nga ya Congo, ya libanda te. Ah, monoko ya Congo, naoloba kaka mbote na bino nyonso. Mbote na bino. Ok, la servante de Dieu, en tout cas tokozwa ozokende nango déjà, ozozonga mais oyeka 2 semaines nga kuna boleke esi azoya vraiment cette fois ici mpona ke promotion baconcert ka nde tosolaki il y a si c'est 2 ans déjà, mais owumeli te, ozozonga mbala moko. Likambo nini se ya mami? Te, c'est vrai, tant tozoya koto boye, ntango mosusu okoya na cadre moko privé, mais on en profite aussi mpona kosala promotion ya mosala oyo tozopréparé. Na ye awa pendant 2 semaines, vraiment, on a bossé par rapport ya album Bethesda oyo bientôt ekota na marché. C'est vrai, bébé yango azwi biso mpena temps mingi, mais topréféraki mpe tozwa temps mpona ntango kobima na miso ya bato, bato nyonso basepela par rapport ya eloko biso toprésente. Donc nayaki awa, nazwi temps na nga kosala mosala, ezala na studio, ezala par rapport à bainvitation ya bacollègue no mpe mosusu bazali kobengisa nga mpona toujours koannoncer que bientôt sur le marché l'album Bethesda ekopambola vraiment libota Nzambe. La servante de Dieu, moi kapela neti toza na baclip te, okotisa biso vraiment na kibonzama na loyemo, esala bien makasi. Il n'y a que toi, Seigneur, qui digne de louange, reçoit l'honneur et la majesté. Quand ton peuple te lève, oui, tu te lèves pour crier les louanges qui t'est due. Qui est ce roi de gloire, fort et puissant dans le combat, Jéhovah Nissi. On est d'accord, moi. Mais sœur Mami, nakomona, nakoyoka okoyemba, Balobaka soki peke moto azokola, bamwa qualité moko boye ebebaka, mais yo ozokola, voix ezobonga, on dirait ozo améliorer lisusu. Okende ti wapi? Te, eza kaka bandeko oyo bazo entouré nga, baencourage nga na mosala yango et puis bapesa nga mpe batravail. Non, il faut faire ceci, il faut faire cela. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. Donc on essaie toujours d'améliorer les choses parce que le monde ezo évoluer te na makambo ebele et que bango moko bato ya mokili bazo faire évoluer makambo ebele, bongo Nzambe na biso. Donc c'est plus ça. Ok, sœur Mami, album ebimaka ngo juste, tozeli yango mpe mingi. Normalement, on prévoit la sortie de cet album, surtout à niveau vraiment ya mboka na ngai Congo, parce que j'aime beaucoup mon pays. Na Congo, on prévoit de faire sortir l'album na mois ya février ou mars, on sera là mpona koprésente yango officiellement liboso ya libota Nzambe. Na niveau ya Europe, naza surtout konage na bamême date, mais de toutes les façons, bandeko nyonso vraiment bakozala informé. Yo moko ozala wana kiti? Oui, effectivement, nazala sur place mpona na présente yango nga moko officiellement. Message clé nini eza na kati album? Yesu. Yesu? Yesu kaka. Yesu, olobi kaka Yesu na mokuse, par là que voulez-vous dire? Nangi nalobaki Jésus Christ aza espoir, Jésus Christ aza nyonso, Yesu Masiya aza réponse, Yesu Masiya aza calmant, Yesu Masiya aza médicament, donc aza nyonso. Donc na kati nango, je ne parle que de Jésus. Donc ntango moto moko azobala nga likambo ya Yesu Masiya, quelqu'un qui me suit en ce moment, il comprend que la sœur Mamie veut transmettre un message. Donc, message, on a transmettre en kaka, tant basomba album. Basomba album, olobi ke Yesu guérison, solution, mais maman, eza na bandeko mosusu internet moko bazolanda yo. Ils se disent que depuis que toyamba Yesu, rien ne change. Tozo prier tongo midi, pourquoi? Nzambe oyo ke toyoka na Bible, Nzambe abikisa, ti lelo abikisa. Mais mama moko azolanda internet mama, depuis ke abala nano na bota te, azoluka bana na mwinda. Mama, ndeko moko na hôpital azolanda, depuis bakangani na maladi moko, nani etika nzoto na ye te, akóma na ye mowumu ya bakisi ntongo midi pokwa. Mama, nini ekoyebisa ye na album ozobimisa, Yesu ozoprésente ye? Ye atanisi loboko, ye abongi si motema, ngai nabimi na libulu ya bomabe. Yesu nde abimisaka bato na libulu oyo ezomema souffrance. Conseil ka moko na oyebi so, mama, crois au Seigneur Jésus-Christ comme ton Seigneur et Sauveur. Soki deja oyamba na oye na bomoi na yo et que souffrance eza kaka, yebaki eza nango kaka mopepe. Yesu ntango aotelema, aogangela mopepe wana. Donc toi, mets seulement ta confiance en Jésus qui est le vrai Bethesda. Eza seul conseil nakopesa na mama ou na papa oyo azolanda biso ntango. Bethesda kaka wana ozoloba, ezolakisa nini na bano bazocomprendre te? Bethesda eza lisolo moko oyo mpona bandeko oyo ntango mosusu batanga Bible te, eza na kati ya makomi. Mpona bandeko batangaka, baocomprendre déjà eloko nini nazoloba. Bethesda ezali piscine moko oyo bato bazali kotrouver grâce. Chaque fois quand l'ange descendait, moto azali kokwea, moto ya liboso azozwa directement guérison. Et il s'est arrivé que kaka na piscine wana, paralytique moko azalaki wana, awumelaki na maladi na ye parce que azalaki na motu te abwaki na mai. Mais Christ s'est présenté comme étant le vrai sauveur, le vrai Bethesda, parce que ye apolaki mai te. Bato nyonso bazalaki tout autour bazalaki kopola mai mpo baza lobiko, ye apolaki mai te. Na kati yango baleçon eza ebele, mais yango nabiki na titre oyo naopesa yango nkombo Bethesda, c'est-à-dire motu ntango aoyoka, il comprendra. Donc c'est un message, donc c'est un message moko te ke codé pour qu'on puisse pas comprendre. Et eza maloba moko oyo Nkolo apesi biso na kati ya loyembo qui est tellement clair ke bandeko ntango baoyoka yango, baosepela, baopambola. J'ai vite compris par là. Obeti lisolo ya ndeko moko aza na piscine. Bible ezolobaki maladi na ye ewumela depuis kala, azotambola te. Yango nde nazoya koloba na ndeko moko oyo azozela album yango kala mingi te ezobima. Likambo oyo ekangaka ndeko wana depuis kala, avant kutu Jésus aya, c'est comme s'il souffrait déjà de cette maladie avant Jésus aya. Jésus aye, ayebisi ye ke prends ton lit et marche. Par là, j'ai vite compris que likambo ekanga ndeko moko azolanda biso na minute oyo depuis kala. Cette fois-ci ke likambo wana oleke emema ye, ye nde azoya komema yango mpe azoya kozwa solution. La servante de Dieu, merci beaucoup na ndenge vraiment ondimi vraiment ke toya kosala interview. Album eza na combien de titres? Album wana, papa Alvi, eza na soki nalobi ma 10 titres, peut-être au moins tokobimisa ntango mosusu 9, soki nalobi 8, ntango mosusu tokobimisa yango 10. On a vraiment du mal même ya kochoisir batitre na kati. Je crois que Nzambe kaka nde tozobondela, nde tozosenga bainstruction na ye. Pour le moment, j'aurais vraiment du mal ya koloba album wana eza nombre de temps, po banzembo eza quand même ebele, banzembo eza ebele oyo tozweleli yango temps, et on a même du mal ya kopona na kati nango. Mais je crois Nzambe asala biso ngolu et batitre, j'ai vraiment du mal à dire nombre de titres oyo ekoza na kati. Bafeaturing eza? En tout cas, papa na ngai, Nzambe asali biso grâce lisusu. Il y a eu de rencontres de grâce dans cet album. Bafeaturing eza, j'ai utilisé bandeko moko oyo nalingaka mingi awa na Congo et na niveau ya Kinshasa aussi, c'est pareil, na niveau ya Europe plutôt utilisé mpe bandeko nalingaka mingi baoyo bazalaki dispo. On a travaillé avec eux, il y a vraiment le rencontre de grâce. Nzambe asali biso ngolu et ezaka basurprise oyo naobombela bango. Ok, merci beaucoup, la servante de l'Éternel. Mpona kosukisa émission na biso, mama, ndeko nyonso azala na lisolo ya vie na ye, témoignage na Bible. Ekuti tozomona ke Sara, mbula eleki, avancé en âge, azali susu ataki na makasi ya kobota te. Bible ezoloba ke Dieu se souvient de Sarah et Dieu se souvient de Sarah pour accomplir tout ce qu'il avait dit à Sarah. Rachel, tomoni na Bible, Rachel alukiluki mwana, azwi te, aketi kolia mbuma, solution kaka te. Mais ekomi likambo ya kose souvenir. La Bible dit que lorsque Dieu se souvient de Rachel et il a rendu féconde. La servante de Dieu, ndeko nyonso to atambola na Nzambe aza na lisolo, témoignage moko. Eza na bandeko mosusu bakomi désespéré, hein? Maman, j'aimerais que parcours osali na Nzambe, je crois bien que oza témoignage, monument moko ya témoignage, oza vivant, vivante ya témoignage ya ngolu oyo Nzambe asali na bino. Mama, j'aimerais que natikeli yo micro, obetela biso mwa lisolo mibale, misato, makambo oyo ke Nzambe asalela na bino, oyo eza ni témoignage, eza na ndoko ya libala, eza lorsque ozokola, ozala na vie, miracle moko. Mama, elendisa bandeko nyonso bazolanda biso en ce net moment. Merci beaucoup. Nakoloba, nakopesa conseil mingi na bandeko oyo balandi biso na mwa ntango moke. Il m'est arrivé de fois porte ezalaki vraiment ya kokangama. Je ne pourrais pas tout expliquer, mais Christ est venu, akotia huile na ye mpona ekuki oyo ezalaki ya kokangama, ezalaki kofungwama te, ekuki wana efungwama. C'est pour dire que bandeko nyonso baza na difficulté na moment oyo, peu importe badifficulté eza na balolenge ebele. Na niveau na biso, par exemple ya Europe, eza na bandeko mosusu mpe baza na besoin ya mikanda, eza na bandeko mosusu ta mosusu libala ça ne va pas, eza na bandeko mosusu ke akomi déjà na niveau ya porte parce que bana bazoya te, eza na bandeko mosusu ta mosusu baétude ezosimba te, ministère ezosimba te. Mais moi, je te dis, Jésus-Christ est la seule solution ya makambo nyonso. Naza na témoignage na Nzambe, eza kaka moko te, eza ebele. Soki nalobi na banda koloba yango awa, en tout cas ekoki kozwa biso mpe genre kaka ndeti ya basérie, ya baépisode. Donc naza na témoignage ebele na Nzambe. Yango nazoconseille kaka bandeko baotala biso de s'attacher, de s'accrocher à Jésus-Christ, parce que aza vraiment, vraiment la donc solution ya solo, ya solo, ya solo. Bokangama na ye, akopesa bino eyano. C'est tout ce que je peux dire. Merci beaucoup, la servante de l'Éternel. Tokomi na suka ya émission na biso. Toloba nini? Nayebi te, tokomi na suka. Oza so na eloko obakisa? Nangi napesa kaka ba salutation na ngai na bandeko nyonso balandi biso, bandeko nyonso ya bisika nyonso, baoyo nyonso baza na besoin ya contact na nga, so bakobenga nga na numéro oyo: 00243 89 89 688 91, 00243 89 89 688 91. Et puis bakoki mpe kokota contact na nga na Facebook, parce que so alobi aluka amitié, ekoleka te. Mais quand vous m'écrivez, nakomona directement, on sera en contact et puis tokokoma baami, rien que pour la gloire de Dieu. Donc soki baza na besoin contact na ngai na numéro wana, peu importe endroit où nako se retrouver, soki babengi ngai na numéro wana, en tout cas bakozwa nga, oui. Mais obosani kotanga komwa ndeko moko. En tout cas, c'est mon frère, l'homme loyal, pacifique, les managers. Mon manager, le frère Mingolo Alain. Bana obeta lisolo. Naopesa vraiment Alain Mingolo bambote ebele. Na obosana mpe te oyo ezali le groupe Trompette du Soir, oyo ezali grand frère na nga Prince Mongali, ye nde motu oyo amemaka mpe soutien mingi na mosala oyo tosalaka. Je salue papa Dodé, je salue Deo, mon frère Deo que j'aime beaucoup, hein, même toyemba na ye mpe. Donc napesa bambote mingi. Merci beaucoup à toi papa, parce que ozalaka vraiment lipamboli mpona biso. Et nabosani so nani? Mon église CC Jeunesse, mon pasteur, pasteur na nga na Kinshasa, le pasteur Grâce Sumbela, bisika wapi na botama na kola. Et je n'oublierai pas aussi mon pasteur oyo azwa ngai, adoptanga, le pasteur Daniel Biana, oyo bisika nga nazosambela na CC Jeunesse. En tout cas, na salue bana nyonso ya CC Jeunesse, napesi vraiment mbote ebele. Baoyo natangi nkombo te bakolimbisanga, mais naza tellement, baza ebele ya ngai, baza ebele ebele ebele. Napesi bango bambote bisika nyonso baolanda nga. Merci beaucoup, l'homme de Dieu, Papa Alain, le manager, l'homme pacifique, loyal, Nzambe Amonayo. Et un grand merci na pasteur Fez Amicia depuis Zurich, Philo Mukwaya, Motema Bivens de Hombo depuis Londres, Maman Gisèle Lukelo, Motema Papa Nabise Emmanuel depuis Boston, na bino nyonso, bonzambe na bonzambe, tika ete lola efuta bino. Bye bye.